Bonsoir, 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 Mère Fashion des Nantes. Nous avons visité Bino Aéroport, il y a Charles de Gaulle, nous avons visité Bino Aéroport, nous avons visité l'aéroport, il y a Charles de Gaulle. Donc, du coup, bah voyage à Rakak. Na lobby boy. Na moni ba video kuna bino yango nini o? Yango nini bino boy, hein? Ba bano yo, bana biso yo, hein? Bana na biso. So na lobby bana na biso. Biso toza ba mama, bino boza bana. Ba o ba critique ka ka. Yango bino bo critique ka ka na sens nini. Hein? Na tanga kombo a batuti. Boko tika nedka. Tranquillité Angelica ngana benga ke Angelica mais Angelica hein Madeleine botika ye tranquille azo sala musala na ye nini boye bo bandaki na mer 5e vitesse botiki mer 5e vitesse bo comme sko na Angelica nini boye na ye hein tango nini zuwa nini bozaka na ngo botika ka zuwa wana te bomoni Karina kangi miziki ya Congo. Karina Kangi Miziki, la chanteuse de 2019-2020. Donc, Nazolo Banabino Kaka, Karina Azamwanoyo, Bato Balobela Kaye tellement ma benaye, mais à la preuve, Alex Saka toujours ma camboa bien. Bozo ni Saka ba film na bino. La preuve bolo bela keka ma be. La preuve bomona Alex Sabino intelligence na ye. Intelligente na ye Alex Saka bino. Bomoni bolobi ah Karine azambe yambeya Karine boye boye Karine azana mukandate Karine bakozongi saemboka akutu miria babenganiye mirena sambusiye ba misu balobaye bako videye mais bino est-ce que bino bozan nzambe po bo vide mutu mutu ako vide mutu ezalika Seigneur Jésus-Christ papa na biso Oya bota biso akeya biso na terre oyo ndeye mutakoko vide bino bomo ndenga Arafat akufi donc nzambe andimaki akufa quel que soit accident na ye asalaki quel que soit accident grandeur na accident na ye choc na ye mais tango seigneur andimiki akende ko pema akeko pema akende kopema akeko pema mais même ba bruit wana bazolo banina Arafat akufite Arafat aza aza bataki ebembe mutu musu bakosi ezaye mais ba mama batata bandeko bilobela pele kate bino siko bolobaki oh ba misuba bolo ba bazole la Arafat boye bazole eza mutu amboka na bisote mais bozongeli sou le même actualité risusu hein tango na ba bino Karine Mokondi Azali elema ya très dangereuse. Ça veut dire que son obi elema très dangereuse. Asuki saka bato. Na minute yo akangisi bino minoko. Bo loba nini? Bo kofinga nini Karine? Hein? Bo finga ye nini? Ye moka simbi makambo nyonso eza na maboko na ye. Bo moni misapi. Ndenge tuzaka maboko na biso misapi nyonso 5. Bandila mike ezala. Ndenge Karina yebi makambutu ya Congo Kinshasa. Ezala ba musicien. Ayebi bango. Ezala ba chroniqueuse. Na ba chroniqueur. Karine nde mutu chef na bango. Karine aza chef. Karine Mokondi azali chef ya ba chroniqueuse. Azali chef ten ya ba musicienne donc il faut boyo kayé tangazo lo banabino autorité morale boko lobela Karine nini nazo loba boko lobela Karine nini boye bisanganan boko lobela yé nini.
Et bozane loka kolobi la Karine te. Karine, biso ba fan na yo mama, to lingi yo. Biso ba mama na yo, to lingi yo. Même so ba lobi biso ki toza, toza kala makamba ko salate. Yango bino ba bozala makamba ko salate. Miso ba loba yo mama mo bimba bozane loka ko salate. Nazane loka ko salaka po na kolobi la Karine. Nga nazawa na ka po na kolobi la Karine. Bon mata bo kita nazawa na pona kolobela Karine Mokonji la baronne azali autorité morale ya internet ya YouTube ya Congo boyokinga donc na sengi bino vraiment to consommer ndimo wana laissez-moi tranquille je m'en fous même si vous parlez je m'en fous mère fashion azali wana kapona Karine Mokonji la baronne mère fashion azawana kapona ko tombola promotion ya Karine Mokonji nazo singa na ba fan ya Karine Mokonji na ba fan ya mère fashion ba lingi mère fashion ba lingi mère fashion nazo invité bino boti ndelanga ba message bientôt nazo démarrer ba direct donc nga ba direct nga na bando zwaka par rendez-vous soki na komina plus de 150 personnes na sali direct mais soki na za na en dessous de direct il y a 150 na ko sala ngote donc nazo singa ba balingi na sala ka direct baza na makam na bango akolo ba balingi ko lo ba couper sa message na Karine en tout cas nazo pe sabino rendez-vous bo banda déjà ko kotinde langa déjà ba message pour na meka ko tchaka bino na carnet na nga ya ba rendez-vous ya ba appel bon nasuki wana na pesi bino ba mbote na pesi bino na pesi bino ba mbote bele ba balinga me fashion de Nantes abonnez-vous massivement vraiment bon bo s'abonner pour to koma ko sala lisanga to sangana to sala lisanga ya bambanda lisanga to sala lisanga ya Karine Mokonji o alinga kota na groupe ya mère fashion de Nantes bo s'abonner na pesi bino ba vrai ba mbote hein ba bonne soirée ba bonne soirée à vendredi lobi za samedi na pesi bino ba mbote samedi ya lobi mon kolongulu aliaka mwana na ye samedi ngulu aliaka mwana na ye zalaka samedi allez ba bonne soirée c'est mère fashion de Nantes je vous embrasse vous tous à bientôt.